Vraiment coup de chapeau na chef de l'état ngai na lobby vraiment batu oyo bazana sima ko babilobela na makamotali ya francophonie vraiment baza parmi ba ennemi ba bondisaka mboka oyo ezane tu yo tonginda kumema so alingaka yote vedi maso wana aza ennemi ya vino peut-être alexaki zelo bela na moment ko ya osala sima vedi bato ba combattre je wana o balobaki pe bilobela ke kosimba te vedi baza ba ennemi ya mboka oyo je o ngana zo féliciter chef de l'état Félix Tshisekedi donc coup de chapeau ici qu'on allait vraiment pendant musala malamu zo sala mboka oyo vraiment esenga ki biloko aboye yande ya mboka oyo. Je vais prophétiser sur ça pendant que Batbazo tambo na boulou yeke non intel a oleka na tangi ba kombote mais moi j'avais prophétisé ça il y a même des images abi no béton de oleka aujourd'hui béton ça leki mais je ne pas dire que non c'est que tout contredire prophétie na menga na lubi na boyi nde mwana mwasi o ya pesi voyance sur les clarté. Et ceux qui ont prophète abimisaka bambongo na ba porte-monnaie magique angélique oyo azobenga na ba français belé so batangela ngo wapi. Pourquoi atiaka panier ya mabonza bato batiela ya mabonza tandis que yemo afrunisaka mbongo. Un fournisseur on peut jamais le fournir lui-même il est le créateur. Donc ce sont des aventures dont nous devons vraiment ramener les gens dans la vérité. On n'a pas besoin de porte-monnaie magique, on a besoin de Jésus-Christ. Les apôtres ont dit Christ, on a besoin d'un père. Montre-nous le père, cela nous suffit. On n'a pas besoin des aventures. Pétage na pétage. Mais baloba ya aventurier. Non, pour moi, tu sais, zela na rectifier le moko. Omoni mutu nyonso azana côté ya malamu ana côté ya mabena ye. Moi, je soutiens beaucoup plus pas 100% le pasteur Denis Lessé, les prophètes de la nation. Pourquoi? Il y a de certaines choses papa wana lo bagabino bo mona ba aventure ou asila sala bo mais il y a des vérités. Si moi je l'appelle il y a des fois IGF ba pasteur. Et là bilo musolo ba que vérité. Est-ce que maman na normal boyo ko ndimo koti na bureau pasteur la longolo bilamba a wendro wil musoto mobile. Moi si amoto. Mais Denis Lessé certaines biloko wana malgré tout il a de son côté à ma bé côté monsieur. Il y a ça la biloko wana te. Non, ceux qui a ça là ceux qui a avoué tous féliciter pour abimisa ba vérité to bandenya utamusa bana nanza. Pour moi Denis Lessé c'est un prophète mais ceux qui a dans ma bé les juger pour nzamba ko juger. Azobimisa pétage. Abi pétage robeta tina baba na ba boîte de nuit. Est-ce que mosali nzambe asoli akolo ba biloko wana? Na lobi boya soki lelo oyo, hein? Bato bazaki ba musicien ba komi ba pasteur lisumu nini ya ke ba pasteur pe ba koma ba musicien ponga mo pe na musicien. Mote mingi bandeko balandi eza oya bino moko présentatrice Ira la guerrière de la presse congolaise bolela lela est fort moi sur lava ezanga yeyo Ira la guerrière de la presse congolaise lelo lolenge na mesana toujours koyela bino basango ya kitoko na pesi mbote d'abord na Paris, na moni bana France, na moni Belgique, na moni Londres, Canada, na moni Suisse. Partout ici, kapi bozwami bambote na bino ebele bozala toujours la branché pour lelo. Babi lelo eza lelo. Bolinga koyoka basango. Bolinga koyeba lolenge nini mboka ezotambula. En tout cas, boza pete bozala toujours la branché. Voilà na moni ba boss na ngai, boss Rife Kisombe ainsi que Papi Kelly na kati ya Londres. Bana Londres ya tongo en tout cas libanga na bino yango wana Charles Mbongo contre Mbongo agence ya sur na kati ya Londres agence ezaka moko Charles Mbongo contre Mbongo mutaba Mbongo ebele papi atunga les grands julwa na bosani yote papi atunga les grands julwa balobi bino nde bato pesa ka makambo Lucas na taille à Jésus hein bozala ka wana bozala toujours wana mama Jeninda ya Kayembe mama na ngai moko mama na ngai motema na bosani yote mama Jeninda ya Kayembe honorable Jacques Moutouale ya ba Jean-Jacques na pesi ombote papa na ngana bosani te Tantine Zozo na majesté en tout cas na pesi ombote mingi motema ya papa na biso edo bozala toujours la brancher parce que lelo c'est le temps de la vérité. Laissez-moi vous dire que ne zappez surtout pas, restez là branchés connectés. N'oubliez pas de vous abonner quand ndenge to mesana abonnez-vous, partagez pour lelo mote kopela awa nandenga mukiete Nazana moko ya basali ya Nzambe en tout cas Oto bengi le général prophète Jérémie Dissou aigle royal balobi yende aigle royal auditorat militaire ya ba pasteur ezandeye prophète Jérémie Dissou yende tozo solo la tozo kota pena na kata bozindo bozaka wana. En tout cas, je vais présenter Bino, invité Nabiso, le prophète Jérémie. Bonsoir, papa. Bonsoir, maman Rita Zamba Pambolayo, Irène Nasepe Makasi.
Merci beaucoup prophète Jérémie Dissou. Yes. Bande ko ebele lelo awa ba monyo na kata tindika ozocha moto lelo ba bina ndenga mukiete. Lelo makambo yo beba sans pardon. Lelo pardon ezate. Pardon awa lelo pene don na bloquer mbamo kendolo. Lelo blocage ndolo mba moko. Donc mbala moko donc. Donc basana bango avantir. Lelo pena black ezate donc polele. Tindika biloko to leka. Mbala moko donc eza wabino le général prophète Jérémie Dissou Aigle Royal donc mokonzi ya auditorat donc babi kuna haute cour militaire. Donc lelo toye pena polele donc osakani okiti mbala moko lelo ba ezate donc tous les pasteurs, tous les bishops apôtres bofongola mato bolanda. Lokwa bananyo bazo sakana. Ah, bah c'est belé. Yo mo zolanda bango, ba mankioniste, to mona ba chambre autant, ba numéro 35, maman ya bino ko mona intel, lelo to bloqué. Lelo to zo bloqué. To tanga bango na ba kombo na bango. Lelo pena na otanga ba kombo. Ai, ebe bakaka, po lelo pena makambo zero beba awa na plateau na ndenga mukiete. Bon comprendre que na toujours accompagné na prophète Jérémie Dissou, Aigle Royal. Bobi yemoko Aigle Royal. Aigle basango ezandenge nini? C'est l'absonnement basango yango ezandenge nini. Bo basango ezanango normal total la ndenge mboka ezotambola. Alors notre mission principale est ko redresser bato basibaki banzela mususu, ko ramener bango na kati ya droit chemin parce que mission tozanango eza mission ko ramener Christ dans les bons. Alors bato ba mener Christ na ndenge mabe donc biso tozana pona ko ramener bango lelo to yende poko to pesa bango ba vérité, to orienter baza ya malamu, to kotsa na boloko ba baza ya mabe, c'est ça. Avant ko kota na kati ya orientation, to lobela nanu likama mboka na biso. Yes. Tomoni G à francophonie 9e G à francophonie na kati ya mboka na biso ville province ya Kinshasa ebele balobaki ko simbate pona yo G à francophonie simbito. Vraiment coup de chapeau na chef de l'état ngai na lobby vraiment batu oyo bazana sima ko babilo bela na makamotali G à francophonie vraiment baza parmi ba ennemi ba bondisaka mboka oyo ezane tu yo tonginda kumema so alingaka yote. Vedi masowana aza ennemi ya vino peut-être la likisaki zelo bele na moment que ya osala sima. Vedi bato ba combattre jewana o balobaki pe bilobele ke ko simba te vedi baza ba ennemi ya mboka o. Je onga nazo féliciter chef de l'état Félix Tshisekedi donc coup de chapeau ici kozali vraiment pour na musala malamu zo sala mboka o vraiment esenga ki biloko boye yande ya mboka o. Mbala liboso ya komona pe ya koyoka ke no je ya boye kiti na kati ya Congo o. Parmi ba président to baleka mbala liboso ya koyoka yango. Alors pour moi de mon côté, j'avais d'ailleurs prophétisé sur ça, ça me fait déjà du bien parce qu'il y a une réalisation à prophétie. Comme la Bible nous dit, on reconnaît un prophète par l'accomplissement de sa prophétie. Amen. Donc pour moi, c'est bénéfique pour les enfants de notre pays, c'est ça. Merci beaucoup prophète. En tout cas, j'ai en francophonie balobi eleki kitoko. Yo moko pe appuya ki o appuya yango parce que o prophétisa ki déjà pona yango. Pe loko prophétisa ki yango e salami na kati ya mboka na biso. Ba mobulo ezala kité. Bato bande ko kene martyr na ba 20 mai ba ni désordre ezala kité. Bon, partout bato mobulo bazanga raté. Même na ndako ko bota bana 5 6 mais moi na zana caractère pe comportement na ye. Mobulo ko zanga te mais ya mutu ezake no musala ndezo salema. Jésus tambola malamu. Alors pour moi on na koloba ke bato bazo soutenir yango ba soutenir yango kende liboso parce que eza bénéfique pour na mboka o, c'est un peu ça. Balobi ezana prophète moko prophète n'habité prophète to nani fils de l'homme n'habité soko ebi fils de l'homme nazoyeba na mutuana naeba ozoyeba mutuana fils de l'homme o alobaki ke mboka na biso po ebonga ekozala na mokonzi ya mwana mwasi mutako ya kobongisa mboka na biso aza déjà nalobi kala mingi te to mona ete to yeba nalobi na ye akata ndeni aza prophète ya kendo sala bilanga asala ba manyoko tout ça c'est ça son travail. Oh fils de l'homme a prophète te non vaya soki aza prophète naza na média benga to na plateau to prophétisane en face to bisana magambo mais alobi to zela to zomona ngo kala mingi te non soki aza mutu ya bato wana ngambo wana kuna akende kuna biso nganza matikalo la kisanga ngote nzamba la kiso ka fati beto ngana lobi après même fati beto ko sande mwana mobali ndako remplacer na pouvoir mais mwana mwasi te oboyango nganzamba lobana nga ministre moko na mboka ko sala mwana mwasi mais jamais président mwana mwasi tindenge ngana kolonga na mokilio nzamba talisanga ataliso mwana mwasi te non tikala ko sala te. Ah mais pona nini biso pe bala basi toza pe quand même na besoin aux boza na besoin mais onga nazo contredire eza prophétie na parce que voyance na ye eza non clair abeti yango libanda. En tout cas fils de l'homme prophète Aigle azoloba bien soko zolanda biso asengyo ya na plateau Luka mukolo benga numéro ezawana numéro ira la guerrière de la presse ezawana en tout cas bo luka boyi ya bokuta na kata plateau bo meka ko débattre yango très bien côté wana aboyi yango alobi bien que eza fachi béton yemde mokonzi na biso
aloba ki o prophétisa ki yango hein. J'avais prophétisé sur ça pendant que Batbazo Tambo na boulou yeke non intel oleka na tangi ba kombote. Mais moi j'avais prophétisé ça, il y a même des images. Abi no béton de oleka aujourd'hui béton à saleki. Mais je ne pas dire que non c'est que tu contredire prophétie na menga na lubi na boy inde mwana mwasi o ya pesi voyance on ça clarté. OK, mais tout le monde est sous prophète mususu Ézéchiel. Prophète Ézéchiel a bimina ba porte-monnaie na ye angélique na yebité pour na prophète Ézéchiel olobani pour na ye na yebité za nani eza ba porte-monnaie magique to angélique to benga ngoni. Mais ce qui a prophète abimisaka ba mbongo na ba porte-monnaie magique angélique oyo azo benga na ba français belé so batangela ngo wapi. Pourquoi Atchaka panier à ma bonne, ça va te ma bonne, tandis que y a moi fournisseur en bon. Un fournisseur, on ne peut jamais le fournir, lui-même il est le créateur. Donc ce sont des aventures dont nous devons vraiment ramener les gens dans la vérité. On n'a pas besoin de porte-monnaie magique, on a besoin de Jésus-Christ. Les apôtres ont dit Christ, on a besoin d'un père. Montre-nous le père, cela nous suffit. On n'a pas besoin des aventures. On n'a pas besoin de ça. S'il a de l'argent, il ne peut pas commencer à demander les gens l'argent. Quelque part, à locataire, mais ils vont faire créer. Mais babito sunga mosala nzambe non, basunga nzambe te. Basunga nzambe te. Bazo sunga nzambe te mais mosala nzambe. Tonga chaka panier wana eza pona ko aider ba œuvre ya nzambe ke liboso. Bandimi bazo ya ba problème, il faut bango ba pambola biso po biso to sala ni, to pambola bango spirituellement. Mais si ceux que commis tout ça la bango ba miracle ba porte-monnaie tout ça ce n'est plus Dieu. Ce n'est plus Dieu. Ces genre de personnes ba tout il faut pas kita ndolo mbala moko donc il faut pas kita. Eh, ma caméra ya ko beba. Na si ma caméra na la militaire, lelo to bloquer to kita bango. Lelo bazo ke ndolo bango nyonso. En tout cas, vous avez toujours voilà parce que lelo prophète aigle la lobby la biso ebela ba prophète ba ke ndolo. Bazo kita. Ba kita ndolo. O rasire ba ke ba kita ndolo. Eh mabe c'est côté. Mabe kota kaka po choix ezate mabe kota kaka. Tout le monde est sous prophète Kamale te. Prophète Kamale akenda wapi? Na sangola na 2016 na lobby avant na kende voyage na Afrique d'ici dans le baki Kamale o intel boko yoka bako sila. O moni pine muto okumba mutuka na pine. Akocha jamais munoko na aigle azo pour na mapapu. Pourquoi? Parce que aigle a au pour donc azo se servir na mapapu, yozo se servir na ba pine mon peuple. So ezika pas c'était au toboki maman lali. Alors les gens là qui utilisent beaucoup plus babilo comme boyo ya ba ventir wana suka na bango zaga mabe. Là je peux dire clairement na baga boko yoka bango bako matati bako limo ba misu baza ba limo kalate. Ba misu ba limo dernièrement na otanga ko. Net banani. Ah oui bien. Oh non maya foya oh maya nini ozoke lisusu. Akoti maya ko facile mwana nyongo na tout ça. Baza isuste ba koti mai. Baza isuste basi ba koti mai mama. Baza isuste. Eh, ebele ba koti mai. Ba koti mai. Toko yeba bango moko la bango en tout cas toko yeba bango prophète Kamale azate azo yoka na isuste ye mutabana ko yoka. Benga prophète benga frère. Aza prophète. Pour moi c'est un frère. Frère nini aza prophète Kamale. C'est un frère, ce n'est pas un prophète. Quand on dit un prophète, on voit la voyance, on voit la précision, on voit l'image de Christ. Après ça, la précision. Non, numéro il est karaté. Si tu l'appelles comme ça ne passe pas en pleine. Na comme il fait na benga na plateau ya mbangati. Non, batama qui. Il est un prophète, n'a créé le mot au niveau ya ville à Obo qui te prophétiser ba lekinzela live. Bango to ba pesa ba numéro, to pesa ba numéro. Eh. Et ça ba vanti ba blona bango ba jia ba mitendo. Il y a pas un bon prophète ici au Congo. Il y a pas un bon prophète ici au Congo, il y a pas un prophète. So yeza ki mbango tena ba misuana. Il n'y a pas un vrai prophète. Mais il me repose un prophète. Il y a un prophète, mais il y a un prophète qui est vantité. Si on travaille bientôt, on dit mayo. Si on travaille bien, on dit mayo. On a besoin d'un Christ, on n'a pas besoin des aventures. C'est le temps d'enseigner les gens. Batuba bela sida yozo kisi ya makolope sabango non. Batuba luka médicament ya sida po babika. Batuba luka Jésus-Christ po babika. Mais on n'a pas besoin de la divinité moko ya malamu te o ba angélique ba porte-monnaie non, on n'a pas besoin de ça. Mais ba pesa rappeler batuba ba prophétie exacte. Non, ba vanti, na ko biso ke akoleka na émission to benye na yo en direct ya mbate. Libéro mango legate. Mais ngana ko ba yanga elekaka. Ya yo elekaka. Elekaka. Soit pesa numéro da bato ba zo la 082 75 32 664 benga na prophétie en direct. Ah oui. Prophète yo bien prophétiser en direct bo benga ye. Numéro bandela papa bandela numéro 082 75 32 664 on numéro aigle en direct na prophétiser. To me ko lobela mo mukie il y a pona pasteur Walesa. Kabundu Walesa. Wana. Oh ça na nuit de prière le 11 na mardi. Vraiment mbote belé. Vraiment l'homme de Dieu évangéliste Kabundu Walesa c'est un homme de Dieu. On a respecté mingi.
mutu nyonso akoza na côté ya malamu na côté ya mabe na ye. En tout cas bandeko nyonso stade Martin tonda penza wana donc to ça makambo bien le 11. Donc yendo zondima ye. Ngana ndimaka ye. Ondimaka ye nini enzimisaka yo ye. Seri biso tozo nguruma na se na bamboka ndeko déjà ça bandaki déjà musala ensemble. Dans la musique, azobeta lunzenza na ye bien. Donc nandimaka vraiment c'est un aîné vraiment qui marche dans la crainte de Dieu. Je l'aime beaucoup. Bon. Et c'est un homme de miracle. Bongo pona prophète Denis Lessi. Aïe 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 aïe. O azobim c'est la clip ya pétage ezobima kala mingi te. Vraiment on a grand frère. Il est un grand frère vraiment pétage na pétage. Mais baloba ya aventurier. Non pour moi, tu sais, zela na rectifier le moko. Au moni mutu nyonso azana côté ya malamu ana côté ya mabe na ye. Moi je soutiens beaucoup plus pas 100% le pasteur Denis Lessi, les prophètes de la nation. Pourquoi? Il y a de certaines choses papa on a le bagabilo bon on va ventir ou asila sala mais il y a des vérités. Si, moi je l'appelle il y a des fois IGF pas pasteur. Et là bilo musolo ba ça vérité. Est-ce que maman na normal boyo ko ndimo ko na bureau pasteur la longolo bilamba a wendro wil nzoto mobimba. Moi si amoto. Mais Denis Lessi tellement bilo ko na malgré tout il a de son côté à ma bé côté monsieur malade. Il y a sala bilo ko na te. Non, ce qui a sala yango, ce qui a zo avoué tous féliciter pour abimisa ba vérité to bande nya otamusa bana nzambe. Hey. Pour moi Denis Lessi c'est un prophète mais ce qui est dans ma bé na ne juger pour nzamba ko juger. Azobim sa pétage. Abi pétage Robert tina baba na ba boîte de nuit. Est-ce que mosali nzambe asoli akolo babilo ko ana? Na lobi boya soki lelo oyo, hein? Bato bazala ki ba musicien ba komi ba pasteur, lisumu nini ya ke ba pasteur pe ba komi ba musicien ponga mo pe na musicien. Oui, musique et kobeta eza mabete prophète. Eza mabete. Mais lo lenge oya yendenge pasteur prophète Denis Lessi akendara nango mona teke no eza moi keba trop. Bon, côté wana vie langa to solo la entre biso na to solo la wana vie langa to kotalise mara mususu mais kotalise bo sonse na nzela mais ana nzela te hein. Bon to solo la avec le temps. Te zongi la biso ya no papa ana nzela te. Bon, vie azana nzela mais moi rumba muke mais azonga kana nzela. Azonga la nzela ma rumba abunga rumba Bon, abungi te mazana kati rumba mais abungi mwa muke. Abungi mwa muke. Voilà. Ah to linga ko pona ba vérité. Yes. Aigle. Yes. Prophète Aigle. En tout cas, il s'allie biso bien ko ba vérité na yo. Parlons un peu na carrière musicale na yo. O so lo bala biso que non ozo oyemba ka pe. Yes. Na évolution ya carrière na yo zande. Na yemba ka évolution ya carrière na nga ezo le kamalamu qui toko makasi avec un part idéologie. Alors ah ils a déjà la troisième chanson ezo bima déjà. Ah wa donc il sera plané na kati na ngambo ba ivarien ko to bilo ba ivarien décalé chrétien de tobeta pour le moment. Ya liboso na beta ke mutu ashi. Ah il est présent ndebore bima ya liboso ya mi bali na beti chama. Mais yo kanate? Te ezo bima ka mingi te to sana ba préparation ba clip déjà. Non bimité. Chama ese bimi na CBS ezo le ka déjà na ba chaîne belé chama ezo le ka déjà so bon chama c'est moi le prophète Jeremie wa beta chama. Ah bon? Yes. Yo nem to beta chama. Ngani na beta ngayo elongi na ngayo bota lango. Ben inspiration on est utaka wapi? Vraiment monde et inspiration premièrement il faut ça muta sanctification. So ça muta sanctification te inspiration et koyate. Sanctification eza o ememaka biso na porte ya inspiration. Donc monde des anges eza monde ya inspiration pe eza monde ya sanctification. Donc ça trop na prière sanctification belé et obando ya yango moko. Ngana ko biso na 75 chansons et utu yelanga il y a de cela des semaines passées. Mais il faut na travailler avec na studio. Tout ça c'est la sanctification et les inspirations. Ah bon? Et ya ga mar quoi. Pona ba prophète o ba mi benga ba maître spirituel. Ba spiritus swana. Okolo ba nini pona? Maître spirituel et pas nanga azalagate. Maître spirituel na Congo na ndimaka te waza maître spirituel aya to débattre dans le terrain. Maître spirituel na Congo azate. Ebele bazo leka tozo mona bango bazo lobake ndonga maître spirituel ngai boye. Bage délivrer edingwe. Bakende ba délivrer edingwe comme baza ba maître spirituel. Bako ko diriger et moko ba liesa ki ye mukanda Bible na soki na Lubumbashi awo. On a un spiritualisme makasa qui peut délivrer nganga ba bete blé akwe na se ba lese Bible. Wana nani? Tika ko yo ki yesu son. Wana nani? Mama webi na niveau spirituel ezana ba décret na ba dimension. Ndeto fani boye ba ya ba pasteur musu a pasteur mais à la dimension élevée. Expliquez ba na Nzambe ba yoka. Ah pasteur o ya na dimension c'est so zana bato maladi transférer ba on a muto na dimension likolo. Pourquoi je dis ça? Au moins même na remettre aux capitaine major général spiritualisme pesa bongo. Yaba homme de Dieu belé bazo chamu noko papa mabungu belé ba mitu ko bani mais onction ezali souté. Onction c'est si la kala na ba braza. Lo lenge nini koyeba ke mutu azana onction pena o azana onction. O koyebela bango na bizaleli na bango. Premièrement ba mbwakela, premièrement ba donc makambo c'est belé. Un homme de Dieu sire oza homme de Dieu. Jamais à côté la moninga poisson, mais ici to sala ngona Congo. To sala yango. Comment le pays peut changer tandis que nous, les hommes de Dieu, on n'est pas dans les bons? Le pays ne peut pas changer. Tout ça, c'est nous qui sommes censés changer Mboka. Si nous, les hommes de Dieu, il n'y a pas l'amour.
il y a toujours des poisons, oh, bah, critiques, tout ça, le pays ne va pas changer. L'État, oh, ils discuter dans la émission, nous sommes censés pénal ça la mboka. C'est pour cela aujourd'hui na yema be o nyon so betaraman ki on a même évangile libanda o kitandolo. Mais ba pasteur bozo simana te ba prophète bozo simana la mete pour donc simana ni tribalisme ekoti o mungwandi o muluba o munini to magambe baby tribalisme bandi na kati évangile nde. Lelo comment dernièrement que na matete aw na prophétiser pasteur yoki mabe pour na pesa ki pena ba précision. Avec ça asa colonie. Directeur na cabinet autour na pasteur wana colonie. Deuxième jour à séminaire ba blokanga ba katanga na travailler. Na yebisa mama solo. Ni tribalisme contre l'évangile. Alors ceux qui esikanyo ce tribalisme zali, je te dis la vérité tant que votre prophète qui mia nzambe ko takate. Pobo panza neza déjà donc tout de Babel sotali na mukanda Genèse chapitre 11. Tant nzamba panzi bango muto tomola kite libanga bana otonga lisusu parce que division za déjà na katina bango. Alors to bomba tribalisme pour musala nzambe kende liboso pe mboka oyo efulu kisama makasi. Comment nous avons des ors, argent, ils minéraux, nous sommes mais toi avancé. Congo est la capitale, Kinshasa capitale, Moko est très sale et puis Moko est souffrir. Donc vie sociale, les normalité, c'est parce que nous les hommes de Dieu, tous à la base de la souffrance en Moko. Mais ni beaucoup ko sale tant que bino ba prophète ba sali nzambe ba. Oh to ko sala papa Fati nazo senga avec tout le mille respect, so ki atenga pena mo konza ba pasteur na Congo, to changer Moko. Ya solo na ba chomo konza Moko ya ba pasteur. Na bloquer l'église na mo tema mabe makasi. Ah, prophète. Yo prophète mobimbo ko bloquer église na motema mabe. Les lob église et comment les voilà mbizo bi mana venir église église qui mboa l'église nindo. Tout ça pourquoi to sangana to sala liboke musala kende liboso. Ah, vous êtes d'accord ya kobenga basali wana nzambe nyonso bo ete bo. Oh ya bien, oh ya mabe na cho pembe na moni ke yoza mutu mabe na le bo bloquer bo cha pembe. Donc Alexa bango na nini baloba bani. To ko tamiser bango. Otamiser bango na. Otamiser pena ya bien cosy. Moko zo prier moko. Donc mbala moko d'ailleurs son na armée donc o sakana te donc na lobby mamo ba bloquer église ba sceller ngona kadena. Okendolo. Okitindolo mbala moko. Ah bah bien ça likambo ya ndolo likambo ndolo en tout cas et puis ça zou a te candidaté et ça de likambo ndolo. Voilà c'est le prophète Jérémie Dissou l'aigle royal a bien likambo ndolo. Bo pis bo kangele kanate bo kele pe zuwa te bo tika ya zo sa musala na lolenge sengeli bo tika prophète Jérémie Dissou kimia prophète to lobela maman Joël Kabasele maman prophétesse ndeko Joël Kabasele te aza prophétesse bon nga mala liboso yo ka aza prophétesse aza prophétesse nga nazo informé o kaza maman prophétesse Joël Kabasele wa uta ko lobela dernièrement makambu ya ba mort aza ba côté ba cité verte automatique yewana a telemeli makambo ba mort ko kende akotala ba mort ko kende ko nettoyer ba tombe ko kende ko sa alobi za mabe makasi au nom de Jésus akata milimo wana au nom de Jésus na sambela akata milimo wana pourquoi maman est-ce que obi kende to vandi no boye douleur oyake au sali accident aux okipota ba solo pansement na tongo aux gens ko fa 5 au tchango na mutema nde ko fele moto obi ekozana niveau nini ndo vandi ka bo papa no daye ndo vandi ka bo muka prophète Jérémie akoya en plein mission daye oyo ka ngondengeni mais tant que ça mutona ke akende ko sokola tombo ya papa na yete asokola tombo ya mama na yete kata émission kata émission en tout cas to ko baka émission parce que peuple de Dieu balingi ba yeba bazolinga ba sosola to kata émission te lobela ngona ntina suka. Non, il faut laisser ça, non. Bah, français, les gars, il faut parler bien. Ah, il faut laisser ça. Moi, je suis un docteur de la parole. Laissez les morts enterrer leurs morts. Moi, j'ai mon diplôme de théologie. Je suis un prophète bien éduqué. Je m'exprime bien en français. Donc, clairement. Quand la Bible c'est interdit d'aller visiter les morts. Même Bible, on attend Samuel à Télémaki. Alouk esprit. Non, Saoul alouk esprit à Samuel. À quel moment on consulte Marabout, toi, c'est la cérémonie, mais maintenant, tombeau à homme de Dieu. Tant que tu as esprit à homme de Dieu, tu as tombeau à prophétiser, c'est Kende au Rolon à Bitumbana, n'est-ce pas? Ce n'était pas dans les cimetières. Les morts aussi, Bako Bundela Bisso. Bako Babundela Bisso. Mboko ngana biso na za prophète na matama ngenge na prier avant l'élection ça les mabisi nzambe pesa biso mo konzi na mboka oyo. Nzamba talisanga esprit ya kimbangu na mona kimbangu te. J'ai vu Kimbangu devant moi en train de parler prophétiser. Pourquoi son esprit Dieu l'a utilisé dans mes rêves? Pourquoi ça? C'est que Nzamba reconnaître les morts. Lui ne peut pas interdire les gens d'aller visiter les morts. Non. Là, je ne suis pas si. C'est une prédicatrice à Théaka bien, à Lobaga mais côté na qui tchakou et belé. Mais, bah, mort, bah, koyo ko bundela biso. So, quand une prédication à comme la tindela ma maté, il y a bien tes actualités, bah, na boyo tanga bakombo.
Oh là là, oh là là, oh là là. En tout cas, vous comprenez, abinomo bozolanda. Lo lenge nini prophète ana kanda makasi. Ana kanda makasi zo telemela makambo mabe. Abi batunyo so bazonga na nzela parce que auditorat militaire yeyo. Azo zongi sa batunyo so na ndolo. Bazokota. Bazokota ndolo. Bazokota makolongulu chemise balongoli donc ande azawa na koti mbamoko. Eh. Tout est comme on prophétisaki sur pona colonel nabiso général, pona général, yes. Colonel teme général nabiso Blaise qui limba limba. Yes, Papa Blaise. Papa Blaise. Prophétie et beta côté te yango et salami. Eza nini ba prophétie zo pesa ba tezo zala exact, ezo zala nini. Oui, na prophétisaki si départ ya mokonzi moko na makambo tali armée pe entrer ya mokonzi moko Papa Blaise présentement. Na pesi profession na 2 semaines après eloko na kokisami. En tout cas pour moi ça me fait du bien. On reconnaît un prophète par l'accomplissement de sa prophétie. Prophétie, on a une chambre 48, chambre. Le couta manque la manque. Dernièrement, on a la mission en direct. Ah, non, je vois quelqu'un ici, en dehors de cette avenue, 3e avenue, à la type casquette rouge. Nous avons la type vert. Il y a un vert avec le banda. Comment on bien? Mais on a bien. On appelle la Bible, on continue à WhatsApp. Hey. Ce sont des aventuriers. On reconnaît un prophète par l'accomplissement de sa prophétie. Tu prophétises le passé, le présent et le futur. Mais futur. C'est ça la prophétie. Moi, pour moi, ça me fait du bien. J'ai la fierté. Moi, je suis vraiment décisif. Que toutes les personnes au bas de ma évangile n'ont pas bloqué. Ah oui. Les lots en tout cas. Ozo pesa sikonde masakoli pona mboka na biso. Yes. Lelo ezana pona bandeko bazolanda biso te. Eza pona mboka na biso. Po bandeko bazolanda biso numéro yango wana prophète apesa ebino numéro. Soki pe babose numéro ako rappeler sous na la fin ako rappeler numéro na ye. Mais numéro ya Ira la guerrière eza wana boko yiko contacter nga boko recevoir toujours prophète Jérémie Dissou l'aigle royal boko recevoir ye. Mais ba prophétie pona mboka na biso eza ndenge nini. Lo rabasante les mandats la sauter les bails. Bye Jésus-Christ Seigneur. Première prophétie. Na mona parmi bateau mokonza uti ko nommé comme ba général. Moko parmi bateau banomaki dernièrement awo. Moko na mona zo kata moto na domaine FARDC. Bazo ka babik bakomaka. Bakomango déjà. Deuxième lisakoli. Na mona musicien moko beti makasi mikolo na bi musicien beti makasi mikolo. Na mona ba otele poison moko pe a diminuer nzoto esili pe na mona limo na carrière nesili. Deuxième prophétie. Troisième prophétie. Pendant que je suis en train de parler ici, namona mu pepe moko ezo souffler makasi na kati Afrique aw. Président moko ya Afrique akati moto pe na mwe ba konzinyo so basangani pour na koyeba liwone uti wapi. Prophétie ya 4 na opesa aw pendant que je suis en train de parler, nazomona moto makasi peni na Kinshasa aw. Parmi ba politiciens na moment d'élection, namoni moko akati moto ba misu batikali. L'esprit de Dieu me dit ainsi par l'Éternel. Amen. Amen, amen, yes. Amen, prophète Jérémie Dissou, l'aigle royal. Yes. Moi, liloba na oya souka parce que to komi na souka ya émission na biso. Liloba na nga souka ezake vraiment botika. Naza ennemi na binote, naza ennemi ya bao ba meme évangile na ndenga mabe. Mais naza camarade ya ba oyo ba meme na ndenge ya malamu. Musala nzambe to sala o ezali sécurité. Nous avons besoin que batuba yamba Jésus-Christ me ba ma sécurité bino ko wendre bana basi. Ba wil na ba chambre ba ni to linga ngote. Alors nga na ote ya bino tanke auditorat militaire à ba pasteur botambo na ko banga nzambe tote ya ba paye ba bongo la mitema. C'était votre humble serviteur le général tambo bi général les armées asuka donc our défense c'est on a bloqué déjà makambo esili mais bo sambe la pepo na nga parce que musala o batu misu ba sepena ngote ko la pambo la bino. Rappelez biso ba peuple de Dieu adresse ya église pe numéro na ya téléphone biso to za na niveau ngalema avenue Sukamundu quartier Kamunganga numéro na nga téléphone 090 75 32 664 na pesi lisusu mbote na bandeko na nyonso basoutenanga na émission na pesi mbote na papa héritier Igile na niveau ya kankoko na pesi mbote mokonzi na ngai nzamba pambola yo na pesi mbote na mama Grace Sifa Kabengele 10 toujours fort na pesi mbote na boza tellement ebele na poto partout aux États-Unis ba mbote belé c'était votre humble serviteur le général Aigle. Merci beaucoup. Là, vraiment, on était ensemble avec le prophète Jérémie Dissou, l'aigle royal, l'auditorat militaire. Babi Yende, mingi toza na yena plateau. En tout cas, boza pakate, boza lara toujours wana. N'oubliez pas surtout qu'à l'olenge to mesana. Bon s'abonner massivement, abonnez-vous en tout cas. Bon partager, bo sepeli na émission. En tout cas, de partout si ka pi bozwami. Bon partager émission, bon aimer. Ba commentaire na bino et ko sala biso pe esengo makasi ko sala biso bien makasi bobo sana surtout te ezaki ya bino moko bakisa papa nazomona panda ke yo simbi micro nazomona simbi passeport mona maboko amen je peux aller plus loin
Vas-y papa. Et puis le passeport on a bamoni bakomeli ngai la rabo sanka bakomeli ngai Clarisse. Et en dehors de ça namoni aussi mbi lisusu billet. Zamba bisinga il y a une porte qui va se libérer avant qu'il soit fin de cette année ici. Il y a un certain moment de mission tout ça là na Congo au sala on na Congo te namoni libanda mboko vani kuna. OK des croyants go kozonga mais namoni ozongi vraiment te investir mingi libanda mboko. Précisément comme linga Canada. Zamba bisinga faut sambela makasi. Automatiquement namoni ozui tout sur la prémission. Merci beaucoup papa, comprenez c'est l'ambiance où elle régnera toujours na kati ya plateau na biso avec le prophète, c'est comme ça que tu évolues aka. Tu évolues aka ndebo oza besoin ya yo petit contact. O ngape na zui yanga epar na nga yango wana et salinga bien makasi. Wana pesi susu mbote na babos na nga papi Kelly hein. Papi Kelly na rifin qui sombe bana mboka ya solo na linga bino mingi papa na bosanité. Les messagers. Wana pena donc Libanga, on est toujours fort, les messagers. Les messagers de l'éternel. De l'éternel, voilà. En tout cas, merci beaucoup na bandeko na biso ba sponsor nyonso pe bandeko na biso nyonso o balanda katindika télévision. Retrouvons-nous prochainement. Bye bye.